L'Italie a un mot. Pour l'Italie, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Bakisa, molongo mwa, tuko isato na inei, kino tuko isato na itano. Bakisa lisusu, tuko inei na inei, kino tuko inei na mwambi. Tango Petro akomi epai ya Cornelio o Cesarea, komanda oyo ya basoda ba Roma, akeyi kukutana na ye, akumbameli ye elongi ose. Kasi Petro atelemisi ye alubi. Ndeko, teleme, ngaipe na zali se moto. Nasima, alubi na bato ba zalaki wana. Namoni ya solo te, Nzambe akotalaka bilongi bya bato te. Kasi obikolo biso azali kondima baye bakokumisaka ye mpe bakosalaka mambi mabu sembo. Ezalaki Petro naino koloba eli Monsanto akiteli baye baso bazalaki koyoka maloba maye. Mpe bandeko ba Yuda baye bazalaki na Petro elongo bakamwi zambi eli Monsanto akiteli ba pakano lokola mpo bayoki te bazali koloba nkota ndenge na ndenge mpe kokumisa Nzambe. Bongo Petro alobi, nani akoki kopima na bato baye mayima batisimo awa bango bazwi eli Monsanto se lokola biso? Mpe atindi te babatisa bango okombo ya Yesu Kristo. Na sima babondeli ye afanda naino mwa mikolo epai ya bango. Bandeko liloba lya Nzambe wana. Nzambe azali bolingi.
na bokebi lisusu kola na le montagne mukanda moyambo mwa santu yowane eteni ya ine mulongo mwa sambo kino mwa zomi bande ko babulingo tulingana zambi bolingo bouti na zambi bato banso bazali na bolingi bazali bana banzambi mpe bayebi nzambi moto oyo akolingaka moninga te ayebi nzambi te zambi nzambi azali bolingi tala boni boni nzambi alakisi biso bolingi bwaye atindi mwana se moko wa ye aonse mpote na lisalisili ya ye tozala na bomoi bolingi bozali boye biso bato tolingaki nzambe te kasi ye alingaki biso mpe atindelaki biso mwana wa ye na libonza lya bomoi bwaye alongola masumu mabiso bandeko Nzambe apesaki biso akabeli biso
ablingi biso ofele kasi mokolo asuka nde akosala différence mpamba te mokolo mosuka akopona lolenge topesaki eyano lokola ye alingi biso alingi mutu nyonso bana na ngai naboyi lisusu nabenga bino basaleli bangai mpamba te soki toke na bandako esika batosalaka mosala biso nyonso toyebi ntango nazali kosala awa maye nazali kosala ezali oyo bazali kotinda ngai kasi na kati na bozindo ya makambo etali eglise ekoki kozala ke baprojet mosusu par exemple ya papa lokola biso tozali bato ya mokili baprojet mosusu ya papa nayebi yango te mpo nazali mpo na papa nazali mosaleli kasi yesu kristu atie biloko biso epai na biso nyonso ezali polele alobi na biso te bana na ngai naboyi botikala basaleli bangai pamba te soki botikali basaleli bangai bokoyeba baproje na ngai te nzoka nde nazali kaka na proje se proje nini ya kobikisa proje moko ya kobikisa elakisi nini koluka te yo ekelamu ya nzambe lokola napesi yo mpema ya bomoi mokolo mwasuka oya epaya tandawa ngai nde wana obiki mpo okoma na nivo wana esengeli alobi na biso nini esengeli totosa mibeko mibeko eske eza mingi eza mingi eza kaka moko mobeko nini alors alobi na biso lokola boyebi deja nyonso bolinga eloko wana lokola boyebi deja nyonso naboyi nabenga lisusu bino mpo boyebi deja projet na ngai ya kobikisa kobikisa wana bokobika soki bolingi lokola ngai nazali kolinga bawana nyonso bino pese bongo esengeli bolinga bato banso bokolinga bato banso lolenge nini soki totali biso ndenge tolingaka nakolinga mutu oyo pamba te azali oyo na oyo azali mutu ya ekolo na ngai azali mutu ya libota ya ngai azali mutu ya place boye nazali na ye toyebani na basese to balikolo likolo to tobetaka ba voilà masolo ya kati alors nalinga ye lisusu nakosala nini wana te nakolinga ye te na place wana obungisi nde projet ya nzambe tala kombo kitoko bapesi biso na mokolo ya lelo tozali lisusu basaleli ya nzambe te kasi tokomi baninga moninga ya nani ya yesu kristu elingi kolakisa nini lokola ngai na ye na mokili yesu kristu azali koloba mpo na kobikisa bato eke na mokolo ya lelo naponi yo ozala moninga wa ngai yo mpe sala mosala elongo na ngai mosala nini ya kolinga mpe ya kobikisa soki osali bongo nde mokolo mwasuka ozwa lifuti alors yango wana na mokolo ya lelo nalingi tozongela maloba maye tokotakaka na sapelamu na evangile ya Dieu na chapitre 5 tokoki kotanga
verset 45, 46, 47. Matthieu 5, 46, 45, 46, 47. 48, paix. Bananangai ngai na lingi bino sanza na moyi ebi magapona nzembo wana tango na zaki jeune bananangai moyi mbalo me magamu sua ngai sanza eza penza malamu te bona biso tokozwa sanza na moyi ebi magapona moto nyonso alors mutuna boni motema mabe Boy, boy, bobo sani, boy bagote. Ah, nasuki wana, nanzembo wana tukuswaga mwa parti wana. Sanza na moyi, ego bimagapona moto nyos, boni mote mama be boy, yo. Eligi kula sani, eligi kula bani, ndeko na ngai, longola mote mama be. Longola kutia ba différence. Ce qui est c'est-à-dire, Jésus-Christ, Sanza na moi mo pepe na mbula biloko nyonso wana nzambe atie biso atie biso pote to ka koza a l'aise to ka kosepela lokola ye apesi biso nyonso sans que atie ba différence yo pe lo denge moko soki olingi otikala solo moninga ya Yesu Christ lokola ngai sala se bongo pona kolinga baninga ce qui aux une zéra moussous à mon cas tika la moussous moninga ngaï de kouluka li fouti de linga ya oufele ezala azala ah non aza vraiment munguna na ngaï yo linga yi sambe la pona yi pour mbate à lui la biso ce qui m'a koliga la kaka bae m'a koliga la mino ce qui m'a koliga la kaka bae bakozalaka bato ya libota la bino bato bae bakozalaka bato ya ekolo la bino bae bakosambelaka la bino bae bakosalaka ainsi de suite soki bokolingaka bango différence eza nini na oyo azali moninga wa ngai te bakoyeba bino ndenge nini bakoyeba yo lolenge nini ke ozali ya solo moninga wa ngai elingi koloba te tozali na manda bapesi biso manda lokola president Kabila aza na manda topesa ye manda 5 ans esila oui nayebi me topesa ye nalobi topesa ye nalobi teke topesa ye topesa ye topesa ye bamanda bamanda 5 ans topesa pe banani ba 5 ans apre mpona biso nzambe pe apesi biso apesi biso bamanda manda na yo ya nini moninga wa Yesu Kristo ozali kosalela yango lolenge nini toki na suka manda suka manda na biso ekozala mokolo nini mokolo nini na liwa suka mabisusu moninga wa Yesu Kristo manda na biso yango wana moninga wa Yesu Kristo likambo nini okosala lokola ngai Yesu Kristo nini lisusu okosala oyo ekolakisa ke ya solo ozalaki moninga wa ngai te nde biso par na biso manda na biso bakonte tokosala yango wana eozala na registre wana eozala na logique wana manda na biso ezali nazali moninga wa Yesu Kristo mpona kozala moninga wa Yesu Kristo balobela biso soki olingi olinga linga lokola ngai nango lingaka kolinga baye bakolingaka yo kaka te va au delà fourni un effort supplémentaire
Si tu n'aimes que ceux qui t'aiment, tu n'as encore fait aucun effort parce que même les païens font autant. Pourtant, il faut marquer la différence entre toi, chrétien, et le crétin. Alors, yo, mitunana, est-ce que Nazaï na manda? Manda wana? Manda nini? Manda ya kozala muninga wa Yesu Kristo? Alors, ce qui est la manda wana, ce qui est la yébi qui est la manda wana, le minimum 20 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 minimum 20